esengo lisusu ya koyeba bino bayiki oboso ya betando ya bino mpona kolanda deuxième partie ya émission na biso na Pepe Feli Manwaku oyo tolakaki bino na poso eleki sikoyo toza kokoba toza kaka na kati ya Zaiko toyeba na kati ya Zaiko boni bolingo ezalaki na kati boni pe ba mouvement idéologique ebandaki na kati ya Zaiko. Pepe Feli mbote na yo lisusu mbote ndeko sekele toza kokoba na yo ndenge tobandaki masolo na biso ya sekele. Pepe Feli na kati ya Zaiko ba mouvement idéologique lisusu ebandi na kati bana mai ezalaki koregroupe jina wa jina evoloko na Mavuela Somo elongwe bana mai ekomi isifi ezalaki evoloko jina wa jina Mavuela babagisi papa wemba na kati après na coin moko lisusu wana ezalaki kaka isifi idée ya evoloko na jina ezalaki koleka ndenge nini na kati orchestre. omoni biloko wana za ko faire partie ya mwa ba idéologie moko boye tango bazokoluka ko créer mwa eloko kobandana mwa ba idée et puis mwa ba idée ngo za ko développer muke musu pezo suka na nzela ko bota ngo eloko te puis misusu po omoni boti mwa eloko seneti isifi wana isifi bandaki na ndenge nini wana za Chandralai mwana dépôt bar Chandralai mtakolo ba easy vide il suffit mais est-ce que azalo ba easy vie bayoka ppp bango nyonso lai easy vie bayoka Zaiko langa bango nyonso lai donc c'est-à-dire et a ba terme moko ya argot ba créaki na kati ya lingala ezako existait mais ba faire existant ngo ezaka ndenge pe francophonie ezati ba lingala wana siko ezaki lingala phonie yoka sekele omoni lingala phonie to bandango déjà ndenge Zaiko ndenge bandaka Zaiko déjà bandaka ja lingala phonie na ba isifi wana mwana mai ba nini tout ça na ba pembelize yo ya lingala phonie mais isifi wana ti malembe et kobota pe comme orchestre kambwe bande déjà na kati mais ici fait ezaki na nokrite ici fi bayoka pepe bango ni sola ila ici fi bayoka Zaiko langa bango ni sola ila complicité ezalaki yo na Evolo soki yo za na guitare kuna bango bayembi tango Evolo ba oganga pepe yo pe guitare modèle ko beta c'était comment omoni mosala musique eza travail moko spirituel ya mosala moko ya molimo malheureusement moni balanga nzembo ebele tozana biso na kati na mosala ngo mais mingi bakwa kosala ngo na molimo te yango komona mosala na bango ekende mingi na côté mécanique mais tandis que oyo bazwa ngolu wana ya kwa ko travailler ngo sur le plan spirituel nde bango to bakoma ka pena niveau wana omoni neti le génie oyo eza na moto nyonso génie ebomba mina moko na biso mais pas na bandeko basusu eza kolala et pas basusu pe elamuka nga peut-être nazwaki ngolu que génie pas na ezaki kolamuka yango esalaki na continuer ki sebe na bakulutu babo mari babanda ba franco et na vandisa yango pena ndenge evanda ti moko na yoka komo benga ngo ba couper décaler bandombolo ba kwasa soki nini eloko ngo yango moko na ka to salaka kavasha mais comment ka ko changer ba kombo kavasha Pepe Feli okoloba nini na concert munene Zaiko langa na Stukas na Fikini na ngambo ya Stukas pe batikaki maboko na ndako te basala pe na soliste munene lokola Samunga esuka kiboni Samunga aka mobete yoka sekele Samunga zaka mobeti penza po Samunga tozaka kokutana tozaka na bandako azo ya pepa na bisonga pe na okene pa na ba po moni na kola na biso wana tant toki ba jeune to kokola to koyekola mosala wana soki moko a découvrir wa yekoli mo eloko moko asikabo akiko talisa na balinga na comprendre accord moko asika 9e moko bo biso nyonso to ba accord a 9e te et moto ayebaki yango ya talisi biso nyonso to yekoli pita ko mobeta na biso nyonso mais Samunga zaka mobeti monene malheureusement kendeki mbango penza balongolaki yebiso mbango soka zalaka na kanisi guitare yango ye nanga tonga to pusa ngo na ndenge mosusu lolendo ezalaki na bino balanga nzembo ya Zaiko na concert c'est normal Stukas va même amata po bopesa esomo
Robert kaka moi partition moke ya nzembo ya evolo kwa kaka beti kaka moi mélodie moke azongi na ye Gilles pa go bima pe avec moi partition ye po bobangisa bato parce que kasi to ndeni wana ezaki stratégie po wana toza na momekano ntango ozokende na momekano fo yeba ndenge akodrible moninga te ye lokola lisao na ndembo te ntango yo niati ndembo fo yeba kowumba moninga après yo lekoti ya bio donc c'est à peu près la même chose donc biso pe toyaki na stratégie mpona koluka kokwesa bato to obunda na bango na concours ekolobela yo nini concert epai ya grand maître Luambo Makiadi na limete lita bembo na bato na ye bisi bameli bangi bazoya mbango avant bamata na podium en tout cas koya yaki na bastratégie koyela bino ata na cercueil ata na kuruze yaza yebi ke laza yuko ifo moto akufa yaza apenda showman yaza apenda showman donc soki mokili ezongaka nsima naza na lisengi moko na ngai nasenga chorale ya Empire Bakuba orchestration ya Zaiko Langalanga spectacle ya Lita Bembo nakangisa ono sesika moko po meto représenter RDC mokili mobimba ngam na lobite na lobaki ebombana etonda bango na kati ya motema bakobimisa bato ya tangi wana le trio kadima soki pepe kala azo pompe dilo azoleka na mopanzi papi texte atelemi na likolo papa soko liaki otondi te tika musala oyemba so alobi défense ya Zaiko solo ya Pepe Feli mi solo ya Matima accompagnement ya Teddy Souka Mugi ya Enoch Lemener basse ya Bapius Tata soko le otondi te zo misapi komata kister bongo soto ke côté spectacle o ba wera basala babinda rawa kuna abende pa vie na evie Gabi ayo bamba bilongo kuna ba démonstration penza na banzi mboko eko telema ke concours na RDC na ndimite ke bakozwa kupwana il faut zonga koto ka ndengo lobinde ko sekini Pepe Feli Zaiko Langalanga succès lecture folie de grandeur nungu banzo bima ba réunion secrète bandi que oh le quattro oh ba to yi sifi mutuna mutako momo la pa no mwambo ngone so ekoti fo kineka epa na ye yo ozalaki pe na iloba ona kata Zaiko balobaka bilengio bazali na âge moko ya se yo na evolo moi tolia kopesa na baninga ezalaki susu te omoni ndungu wana ntango ekotelaki biso ezande bakulutu moto bakotelaki biso pe na kati bakulutu bayaki po baya kotalisa biso intérêt ya moto na moto ezali no likama mabe te yaki likama malamu mais sikoyo na ndenge bango bayelaki kotandela biso eloko yango yaki na ndenge kokabola biso bakulutu yango banani na ndenge kopanza biso bakulutu banani bakulutu ozali na ka ba grand maître Franco l'école wana kaka Franco ba Pierre Soro ba Pierre Verkis bango bakokonza biso te tolinga te tokonzamaki epa na bango baza kokonza biso d'une façon d'une autre koya kolandisa mpe baproducteur tozali na bango moto lokola Parion po Parion déjà ntango contrat nasignaka na Verkis mpona ntango wana musicien moko te musicien na musicien te mta kosigne contrat ngamda na signa contrat ya Zaiko na Maison VV tant tosali banzemba bamete la vérité ba Feli bamami wana donc ngam na signé et moto na moto aye na banzembo et puis tozo toucher mbongo eke na caisse tango contrat na Maison VV bandoke na kosila comme na suka kulutu Parion abengaki pe ba musicien mosusu pa na ye na bureau na ye ake kotuna bango et pas na Verkis bo toucher combien c'est temps tozo toucher 2 makuta par disque 2 makuta par disque abi bozo 2 makuta boye pa na bozo 3 makuta au moins que 3 ça quand même belé non alors natango vieux Parion a proposé qui 3 wana une bonne bande ko bakena maison mondenge alors que projet zalaki kosili sa contrat na Maison VV to sala label na biso to bandoko sala production biso moko to créer label na biso to fongola pe maison ya vente ya disque na biso mais malheureusement na moment on a pe bakulutu be bakoteli biso divisé pour bien régner bakaboli bino Wemba Evoloko Mavuela boziana obo yambaki pe malamu basimbi nzela bakei
batiki bino borphelin na takshan botikali kaka na Josar mais bimi mpe akomaki koboya kobeta drum premier idio esayaki Pablo pa ye ye pa komaki kolinga mpe lowa ayebi mpe koyemba akota na takshan wana ezalaki mpe facilité ezalaki kongo ezalaki kaka compliqué bimi ti akendeki na ngambo ya tabu national nakokoma na esika otoloba me nasepeli nabeta sete mpo na mosungi moko asala mingi na Zaiko me tolobelaka ye te sekele nde yango wana omoni ntango wana contrat na maison vv ezosila po tobanda production ya biso moko Zaiko mama poto apesaka mbongo tokota na studio pesa mbongo na somba babonde na futa ba studio tosala baenregistrement ezalaki po tobanda production na biso ezalaki po alia mbongo wana te ezalaki kaka po apesa biso pa tozwa et après to continuer biso moko abongisaka même na esika moko na Kasavubu wana kaka po totonga magasin to anda koteka disque na tosala pe bureau wana baenregistrement esalami esili motu moko aya akata nzembo na ye akende na yango kasekele akenango pa producteur akenango pa producteur ya lingi en tout cas napesaka merci mingi na mama poto pe na famille poto ona instrument ngo ya liboso tobeti na Zaiko langa famille wana mtepesi biso ya instrument wana yango wana il faut tozalaka toujours reconnaissant na libota wana esala que Zaiko ezala ndenge yango eza koya kolandisa pe susu famille moleka ndeko Albert apesinga bagitare ebele kabelanga bagitare donc kosenga pe tozala su reconnaissant na bango donc basponsor basunga biso po tokoma na niveau ndenge toza lelo eza bango donc tozala na bango reconnaissant alors sikana koya kolandisa likambo ndenge olobaki bimi ombale ndeko bimi beti monene ya druma ezaki na bandeko basepelaki te bayemba na ye elongo bamona eke ya tikalaka na drum po taya kokoma chanteur esengelaki akatisa akende na ngambo ya tabu national e na tabu national ayi kokoma chanteur yembi asali bapreuve na ye etango ayi kozonga na Zaiko langa tozwaki ye na makasi na concert tobetaka tabu national na Zaiko langa na Tene de Kalina na Tene de la Goma obatiaki bino gol mais quand on a concert on peut yango tozwaki batie biso gol tozwi ye bandeko batali Zaiko langa ndenge bango moko balobaka eza famille na bango ata mabe yali bazali koyeba ndenge nini na kobongisa yango bomoni ke bimi alongwaki bandeko ne baboye koyemba na ye tawo bamoni ake na mboka mosusu na ndako ya bato mosusu baezwi ye na nko bazongisi ye na ndako na bango pe wana komi chanteur akomoyemba esika mola bandeko vraiment ye natiraka chapeau penda mpona ye parce que nabengaki Phil Collins congolais parce que Phil Collins aussi c'est un excellent batteur comme chanteur leader aussi la même chose na ndeko André Bimi la même chose na ndeko André Bimi baninga bakei kotikali Josa Bimi na takshan bozwi mbuta mashakado wazobeta misipop bolekise na liboso oruti kotanga wa choral Empire Bakuba pe kuna bazalaki trio kadima mais soko bakisi likinga na kasi bakomaki quattro ona yo nzembo na bango na mongongo likinga ezalaki somo mais edo mbuta edo kia kumbuta membre mosusu ya Zaiko yena Ido Pablo butu kokonde koyiba likinga na barumbu kuna koyane na ngambo ya Zaiko omoni déstabiliser orchestre baninga te po bino bozole na bakulutu bayibi bino ba musicien et en quelque sorte oui to déstabiliser qui Empire Bakuba mais pas totalement parce que Pepe Kale moko moyembe monene Dilu moyembe monene Papitex moyembe monene et puis likinga yakine na sima kuta bango kuta mais nakolandisa biso na ndenge to komelaki esengelaki quand même kozwa mongongo moko pe ya sika omoni style ya koyemba ya likinga na Empire Bakuba evandaki nango bien mais salaki école te esengelaki akatisa ngambo ya Zaiko po eyembeli wana esala école bayembi pe ndenge wana école ya Empire Bakuba bokotisi pa na bino oyo avanda déjà na bango esprit wana ya école bayembi ya Empire ayekolaki na bango ayekolaki chant kuna na bango etango ya yekoya moyembi ya mibala ye kobongisa chant Zaiko langa likinga Redo Mangenza si de lo mongongo ne sala tango Redo ye bayenga nkondo yenga azaka na yembe
bango tu bakomaki baélève na ete bakomaki koyemba ndenge likinga redo ayembaka nga moko mpe na grand zaiko lokombo jefar wala eza ekole monene ekole ya redo wana epai mpenza bolakisaka zaiko ekotikela kaka zaiko concert oyo totalaka na bilili oyo mpe toza kotia sikoyo ntango ya choke ezalaki stratégie ya makasi mpo bozongisa réponse epai ya bandeko na bino bakendaki mpo tokóma na niveau wana tobalukaki bajudo ebele kasi ekele tobalukaki bajudo mingi baconcert tokóma kobetela bakiti moto aza te oleka kaka na nzela boba olakisa botu bareceveur moto bakomosala biso bongo et après toye kovanda totali tolobi te esengeli na biso tokende retraite mpo nauta koloba ngo ate musike ya travail moko spirituel ya mosala molimo fo tokende retraite tokendeki retraite na selo mais tozobenga yango na mo ya retraite te tozobenga yango maki mais na mokolo na lelo so na kolimbola mo yango claire eza retraite po kuna tokendeki tozwaki dortoir moko totandi bambeto tolalaka biso nyonso tomonanaka epuis na point moko kuna totandi bainstrument tosala mpe kaka répétition wana donc kolala kolamuka esika moko tozozalaka makanisi moko emoneli moko tokosala banzembo ntongo etani tokobima tokimi mbango tosali gymnastique toye tozongi tosukoli retraite wana nsele nani azalaki mesene na bino tofutaki mbongo oui tozalaki na kese na biso tofutaki mbongo évidemment mokonzi ya daipen ntango wana ezalaka avie na biso moloto asongaki biso mpe mwa moke na kati wana kamano apesaki biso mwa privilège mwa mbongo mosusu tozwaki wana baproduction tobetaki kwa na piscine donc acréye kaka tobeta concert epuis epesi biso cachet wana to epermetaki biso mpo esunga biso na kofuta bacharge tozalaki na bosali répertoire ya makasi aki bokotaki mais eloko ezali kopesa bato somo mbuta mashakado bakri na ye ezali kobeta na mbula oyo yo oloba nini di tout droit na kanai kaka bato yango azali koloba na bango bainkoni to kaka bandeko na bino bakende na ngambo mosusu te bainkoni te mpo omoni lisolo ya ndeko André na Dieu donné euti mosika donc André bimi na Dieu donné mbuta nzolantima ebandi nao na bale na lisao na ndembo Saint Joseph kuna l'équipe ya football ezalaki lere wana miziki nano te mbuta mashakado attaquant André bimi défenseur donc André fo akanga Dieu donné donc ndungu ndungu banda déjà wana elongwe kuna ti na miziki o tout droit wana Dieu donné azolo bana André ekomaki guerre ya bana mbinza na bana matungi koma pena bitumba donc tango tozo beta wana na plateau na pek koswa na makasi ezaki concert tozomona wana koswa na makasi eza wana a tour de rôle moko na moko bazoya kofunda epana yo bazofunda epana nga mais naza kokalmeka na bi te tosilisa toza na miso na bato awa tosilisa tokende kosola to boma moto mais likambo moko esekisaka biso eza nini ndeko Dieu donné ensemble na lataki ebutaki poto azwaki tante azwaki ntango ta kokende pa na tailleur mpo basala ponte azwaki ka bafinite asimbisaki pantalon na ye na se wana ntango aza kobina kobaluka finite ekotaki ye ntango ekoti ye atambolaka kobenga lokola bi basaeli ekisi basaeli ekisi mais heureusement biso toyebaka déjà lokola toyebaka eke finite ne moko atiaki yango moto ekotaki bandeko batali soki bomoni Dieu donné ya mbuta mashakado oncle Bron ndenge aza kopatine kombo ya Dieu donné kombo pe ya alanga nzembo mosusu mpo azobeta musique pop na tuzaina oyo babengai na kombo ya James Moto na mbuta mashakado bandako ekangama boye na oshe wana bambuta mashakado epa na bango epa ekomaki église ya Clisco epa ba James Moto epa elelo koma polyclinique oshe 55 ndako etage wana leki na kulutu mbuta mashakado camarade na ye ami intime na ye Zatiti leki ya James Moto mutazolakisa mbuta mashakado bapa de danse wana ya kopatine lelo oyo azoloba na bino boye sekele azande neve ya James Moto
donc na pani pembeni ya noko na ngai pepe feli c'est que monsieur bimi musalo ko salango il faut makiler zala no to zelo kwa molimo faut makiler zala ukoko taka bikotela te poko bima piètre chroniqueur ya sol buta mashakado na bimi baza ko swana mais ko swana na bango ezo sala succès na ba krimbuta mashakado azopesa polémique ya propre polémique ya propre mais ti suka nango et koti simbongo na kata za mbongo kotaki ba adversaire na blopa ndeko na bina yoka lokolo na bazolo azolo bala bango bakanisa ke bao bagela bango mo ke akili kamuna somo na kata ndako succès et lo bimi beli machaka de bimi succès makasi mais e bandi lisusu boni buta machado ati kabino alanda lisusu bande kona bino na yoka lokole oswana ngo zaika kokoba avant ngana koma na kati na mosalango nazaki ko comprendre biloko ndenge ezalaka te bokabwani ya docteur Nico na vieux Roger Izeidi na Rochoro esalanga pasi mingi parce que discussion na bango ba wela ba instrument esalama na rond-point na biso na rond-point Victoire Gambela wana za mwana moke nazo mona penza Nico na des shows na camion na ba instrument vieux Roger Izeidi na vieux Rochoro na voiture et ba swana penza wana na liboso na biso wana et vieux Tabulei na vieux Izeidi ba ko sala African Fiesta Flash. Mais nous allons comprendre en côté. Mais comme on a comme na kati na mosala on a comme comprendre tina makamba ndenge zaelaka. Omoni ba kolondenge baloba mbonda soki mati penza ekomi moto. Obi poni. Po moto esala makantre maboko ya mobeti na posoana. Moto wana soki mati soki leki température leki degré pour se faire pasuka. Donc ça na normal. Et loko onyo se bota maka ezala na kufa. Eloko nyonso ezaka na ebandeli ezaka na suka eloko ezanga suka kako ezanga ebandeli oyo ezanga ebandeli mbuta mashakado atiki bino na zaiko akeyokalo basali mpe banzembo ya kitoko dioye na papa wemba mais azondeli bino lisusu na maboko na bino ezali kaka polele mpona koya zaiko omoni eza ndako ekolisi bana ebele omoni na mokanda na nzambe toza na histoire moko ya l'enfant prodigue mwana mona kamikoka akindaka metanga zongaka tata yambaka donc zaiko pe na ndenge toza ko tambola nango ezaki ndenge moko moto nyonso akokende tango asepela zonga porte za kofungana azongi na yeza ndako na bango azongi na ye asala pe nzembo kitoko génie ya mama mais tomoni su bozi na bandili su kozonga
jina wa jina pa zongaki na nze wa mapoko pe atsa vocal na suka na suka penza esala bato nyonso esengo koleka evolo kwa zongi balobi yo apuya mingi evolo po un bon chanteur lokola ye fallait kako apuya ya zonga bana kata zaiko atukanga na zaki lesengo mingi evolo kwa zonga ya suviso na kati na zaiko na yuzaki penza na ndenge nyonso na kokelaki na tina etendeka zonga pe ikokisamaki nostalgie na ye ntango bazoyemba na leli tongo saye mama ngai pepe na boya mokutu kole po omoni toza famille ntango toza famille toko kobwakisana te foto yambanaka kaka foto yambanaka oza koyambana me ntango wana attaque cha ya zaiko bamisien bakomaki ebele ya solo bamisien ekoma ebele ya solo mpona ntango wana tokomaki en mesure ya kokabola orchestre na biteni misato mpe tokomaka kobeta mpe bongo tokabola pena orchestre biteni misato bainstrument tozalaki nango tokokabola mwa ndambo esika mosusu e toluwe bainstrument complet mpona esika ya misato e lokola tozalaki na système ya kozala na bavedete ebele c'est-à-dire que tozalaki na relais système ya relais so mikolo wana André Bimu toza na top donc na 3 productions na André Bimu ifo aleka na bisika nyonso misato wana parce que soki aleki te esika moki kopesa likoki ntango nga mpe naza na top naza oblige funa aleka na bisika nyonso wana tokobeta ntango mpe ndeko Josar toza na top Josar fo aleka mpe na bisika nyonso wana do tokoma kofonctionne bongo embongo ekoma kokota mingi bongo ekoma kokota mingi tala nano bakombo ya bachanteur bozalaki na bango evoloko boziana Josar Nyoka Longo Lengi Lenga Redo Likinga Sheke Dan Yenga Junior muke pe nazomonaka mbuta diansolo akomo nazoleka wana Germain Kanza pa zoleka kawana mais au juste banani bakome penza effectif ko Germain Kanza kutala na ina mais yo na zaiko ozayi kolekaleka kuna otika pe kotika kokoma engagé kuna te so pe plus de 20 ans na million na ba engagé yote kuna ni pe ozalaki mutu ya Félix azanga ma réponse à opesa ngai ta mususu nde to kuteno lelo sekele oye bisabiso so di recrutement za ozala omoni liste déjà yo moko to kotanga neza molai nanga na tande ko Germain place et puis na tango wana esengelaka pena to fonctionner en entreprise ngana zaki na idée wana na transmettre ngo mais malheureusement bandeko ba comprendre ngo te soki bandeko ba comprendre ngo zaiko elinga ko koma penza compagnie moko monene eko kotinda ba groupe ebele ezo obeta mbala moko esika moko na bisika ya keseni mais le même répertoire donc comme ko fonctionner pena na entreprise ndenge ba fast food déjà ba restaurant fast food ba McDonald's et tout ça donc zaiko langa langa ko kai pe ko koma na niveau wana mais malheureusement na tango wana vision wana biso nyonso te ba tozaki na nous supposé na so to ki banzemlo wa obi révélation kwiti sentiment awa mais biso za ba panzi sangwa banzembo mususu pe balobi ezali pe ko sala pe ya binote zao zala ya balanga nzembo bazali ko ya defa ko répéter pa na yo na victoire kuna ko répéter mais pota mususu pa zo ape mwa ngenge wana kota na kata zaiko atika pe mwa nzembo bo oyo komi ya Félix oyo komi ya Josar oyo komi ya Mary Jo ba parolier bazala ko ezali pe ko sala bon pona bato mususu ngana yebi na ngate ngana beta ka lisolo ya ngamoko ngai naza ko travailler pena ba parolier mona pena muta ye penza to sololi na ye aye na texte mazana mélodie te puis ngana tali texte wana na bi bon texte ngo eza bien be ba koto na monique sengeli na modifier na après na pesi yango mélodie na seli yango pe musique wana to koloba te ka pesi nganze et puis lokola aza enregistré te la société à la protection des droits d'auteur les sengi neka kasaki na besoin ya mbongo moko na pesi mbongo en rapport ya ndenge texte na jelinga na sombi nzembote kasi soki totali na lisanga bozalaki na reilema le ya tupasi bozalaki penza kolukani na kati ya lisanga bon na lisanga le ya tupasi soki totali très bien tozoluka na biso loko te ezaka ke sengo moko tokutani tomeka mwa makambo mosusu ezalaka te na kati ya miziki na biso e tomeki e tomoni mpe esimbi epesi mpe mwa nzela toganyaka mpe Maracas d'or ntango azosala diske yango abengaka nga na telefone ayebisanga epesanga esengo mingi mpo omoni eloko reconnaissance eza motuya
tango kulutu lokola viere ya za na reconnaissance pa na ngaleki eli kamunene ezali kamunene tolobeli ya tupasi mais na milia zaiko wana orchestre mususu ezali ya nzonzingi pe les casques bleus ça que j'ai ramené ah les casques bleus wana ezalaki ya ki cop ya vieux pario mondenge na Teddy Sukami na yenga junior ça c'est bien oui oui tu récupérer ko to bongo budget to comment beta on a zaiko parce que isimbaka donc ezaki mal moko nécessaire na kati wana tango zobeta est-ce que image moko pe ya grand zaiko za obima na kati kaka zaiko ezalaki te kaka zaiko parce que en fait ndengo nyati grand zaiko wana tango ba révoquer ba musicien te na nyati te na simbi kaka parce que lokolo la olonga lokolo ya ona ina talisa ngo soko sepeli na te nanu te tokomba wana Pepe Feli ndeko na yo papa Wemba obozalaki bino mibale kaka tango zaiko ebandi Kofi Olomide parolier sa bandi ebandaki démarche yango ndenge nini Kofi alukaka yo bokende pe na studio abimisi nzembo asope zo sala succès ndeko no papa Wemba oyebi ke no wana eza ba marchandise nange yaka osepela ebandaki ndenge nini makambo ndenge ezalaka na période wana ngai na kulutu reilema touti na festaka Lagos tozongi toye ko zwa mokano totia le ya tupas en place tobandi ko poser structure ya tupas et kulutu rese noko ya Kofi Olomide kulutu toyebani bandakala nazaka na bureau wana bureau ya biso azaiko na Victoire on est pas na biso nazaki na bureau namoni kaka vieux resa ye yambi kulutu boni vieux petit na yo mono pona tala neveu asalaka banzembo bien na lingi bosunga ye studio tout ça abimisa banzembo mais problème eza tika na libanda mabengi ya koti vandi mbana liboso na monaki ndeko Kofi Olomide tosololi bon problème eza te na tombe très bien au lieu na sala na zaiko la na sala na musicien zaiko la te na sala na ba musicien oya le ya tout passe mais siko tant na tosolola ki yango na ba musicien tout ya le ya tout passe kulutu viere ya monaki ke ya bomba piano na ye parce que le roi to sala kena le côté parce que son penas ka to bima na ya tout passe za piano wana donc il fallait pas piano ne bimambala moko yango to sala ba enregistrement ya ndeko Olomide banzembo aso na mo ba série mso elandaki na ba musicien ya tout passe na message ya tout passe Kofi Olomide misisa na yepe loboko nweza na kati oso na fuye na ba archive asekele na molimo ya muziki ya Olomide Pepe Feli aza na kati oso toyoki album Marie d'amour souci bo souci ma ba produit nango brut ba brut nango oka guitare manuako eza na kati ngana za na ndako guitare manuako eza na kati guitare popo lipo eza na kati yo beti ya liboso to travailler mingi biso mibale na Kofi cassette musuna za nango pe popo lipo mutabeti yango yana za kotuna est-ce que ba relation wana ndenge bobande déjà na Kofi zai ko ampiéter ba relation na papa Wemba te omoni mosala muziki ngai ndenge na comprendre pe ndenge na sala ka mosala muziki na saka un esprit d'ouverture naza te ke ona kangama ya bato te naza disponible pour kosala mosala na moto nyonso asepeli na sala mosala oza disponible na bato nyonso oyo basepeli basala no mosala kasi mosala kitoko osala na kati ya zaiko baza kobenga yo les magiciens de la guitare okomobeta guitare ya double manche banzembo lokola basentiment awa souvenir mondo yoki so ya guitare bo ezosala na elengi bareunion moko compliqué ekomi kosalema ke o barevoke bamusicien na zaiko Pepe Feli kutu pazalaka mokonzi azoyebana likambo moko te azotala kaka bo soki totali na répertoire na yo nzembo asuka osala na zaiko femme ne pleure pas elobi mingi bareunion wana bazali kosala ebandaki wapi pe esukaki ndenge nini
lokola nga naza kozala na bareunion yango te moyen nga nayeba ndenge ebandaki eza te lokola nga naza kozala na bareunion yango te moyen nga nayeba ndenge ebandaki eza te mais kosutuka kaka samedi moko boye concert ezalaka misato moko na Maison Blanche ya liboso na Maison Blanche ya mibale na Lemba terminus mariage ya koluto na biso Max Mongali Idimane et puis ya misato na bar vis-à-vis. Alors naye kokende na oyo ya Suzanela na Maison Blanche ya Suzanela na Maison Blanche ezalaki te ezalaki annulé naye koleka na mariage ya koluto Max Mongali tobeti na mariage wana dans l'entretemps disposition ezwamaka déjà matima fois ezala na vis-à-vis pour démarrer concert à vis-à-vis comme ça nga na koya après na concert à vis-à-vis puis tant aussi ici le mariage ya vieux Max kwa na Lemba tu koya na vis-à-vis to komi tant on a komi na tuni na ba portier boni ça va makambezo kene malamu tout est en ordre et matima za ko beta déjà puis mbala moko na ekomona matima liboso nanga tant la moni matima liboso na mais musique ezo beta kaka bien bon matima matima bien bon nini on faire play d'accord Roxy assisté au beta nzembo wana après kitina ye matima continuer tant on peut matima sisi programme na ye ngape na mati pour la clôturer concert na clôturer pe concert ba commissaire au compte ba ke ba seli ba compte na ngwe sili ba présenter ba compte na tali mbongo esengeleki pour na transport ba musicien elongwe otakabola kazu ya kaboli et on peut sengele ki na caisse kesa kamati trésorier pas simbi ba copie à papier ngape na ziko tout ni problème ezate bon ngana kena ngape na ndako wana ozalaki na titre ni chef d'orchestre qui président za na orchestre na yo kende ngana yeba ki torke sima na ngare netika osala kena nga na ndako na pesa ki maloba tango émission ya musique ko banda na télévision et puis na radio ba lamsinga pona la émission petanga bandi ba lamsinga na la émission boy bazo 9 musiciens révoqués na zaiko tenga chef d'orchestre na yebiti entre autres Oba révoqué ba. Oba révoqué qui mbuta machakado a voyagé rapide déjà mais a qui parmi les révoqués et Voloko grand-père Bozi Joe Mali Shekedan Yenga Juju batteur moko pa Robert Nabiso donc au total ça qui 9 tant qu'on va annoncer révocation là ngana moni don ami lobeli lo comment ça se préparer mais lo kwa nezo vizenga ce visio c'est que baïba yo za contre baïba que non za contre bongo mtena za chef bongo bo révoquer 9 musiciens na yebite na osana ande ko sekele yo za chef nesika yo za chef ba révoquer bato libwa yo yebite osala ni tango oyokia lokwa na za mokonzi il faut na sala interpellation faut na lokana yeba nini ngezoleka poni ba révoquer bango poni ngana yeba kite 10 minutes eleka kite na moni papa wemba ina ndako pas nanga oh yesa longwa te ah ça longwa mais likamba za iko eza problème na molimo ya problème na ya misa liboso ya mibale liboso nga ya mibale ye ayo tuna ba compte rendu ye ko tuna nga lobi mais ndenge ni Félix o révoqué 9 musiciens mbala moko boye na télévision tout ça abine ndenge yo yokelianga ndenga pe na yokelianga abia bon ils allaient boye zelanga aleke pas deve comme pas deve soli kuna boye 20 minutes après na moni azongelinga abi ndenge na soli na deve assemblée générale des alobi pour les camarades pe ndenge kende les akitokote lobi nango pe toyoka une assemblée générale ngo mais assemblée générale ngo pe akitokote na ba fanatique na ba sympathisant na ba membre d'honneur na ba membre de soutien na ba musicien na ba révoqué le pango ba deve tondi tina balabala donc potia le kolofo le kesiko tia le pango etondi siko na kati na assemblée générale ngo lisolo ezo le contre Josa na papa wemba zo tuna mituna Josa ramta rapport maintenant que na mo laïté et le moment mo kuselo mama na ka nini ke papa wemba tunaki ndenge ni bo révoquer 9 musiciens Josara répondra papa Mbabi ndenge yo Jules osana mwana na yo kadi oyambi ba cousin na ba cousine kadi na ndako soko moni bana ba komo tambola mabe osana nini
okobanda le kozongisa bakousin na bacousine kadi epa na bango epa na baparent na bango après oéduquer kadi. Donc yango naye comprendre que barévoke nde bakousin bacousine kadi ndenga le fallait révoquer 9 musiciens et puis après bon ba éduquer nga et kulutu moko azalaki wana azali conseiller Jojo ya ekoloba bite makambo bokomi kosolola aboye esengeli te bato nyonso bayoka esengeli bo annuler bo ajourner réunion oyo boza nango sikoyo bosala réunion à conseil d'administration lobi nango comme ça boluka bo régler la problème et sikoyo lobi nango na réunion ya conseil d'administration tu que se retrouver Deve Mwanda Olemi Echar oncle Mazaza conseiller Jojo voilà qui toi journée tout ça Teddy Soukami Jossar Zamwangana Epinanga ce que tant de kokutana na réunion ngo en tant que chef d'orchestre nazwaki ba disposition dans le bien en tout cas ndenge yango salamaki eza yango te. Donc il faut tout annuler décision wana ko ya révocation ba musicien wana et tout réhabiliter ba musicien wana et après tout ça la casting sikoyo tout ça la casting tout procéder pendant évaluation na compétence na capacité ya chaque musicien et puis to yeba skoko ça la structure to relancer entreprise tango na lobi bongo ba telemi bango nyonso bake ko se concerter et tango bake ko se concerter et ngana tikalina zela bango na monaki ke naza suna kati orchestre ngote tango ba kozonga motazu maloba conseiller Jojo be conseil d'administration lequel les anano actifs donc décision wana ezakaka alors parmi les 9 musiciens ba ko réhabiliter kaka misato ba ko réhabiliter eza Jomali et Voloko na grand-père Bozi et Mbalamoko na yebisa fondateur Deve na bina en tout cas na regretter mingi na monique ngana za mwana mwasi balingi nga pona nzoto nanga mais balingi nga pona bomoto nanga te alors na yango je regrette na moni na longwe nanga na kilo sama kamera mususu na tika bango ba continue na bango maloba ya Pepe Feli etibongo litono ya suka na deuxième partie ya émission na biso sekele o tozali kokoba na yango kaka na Pepe Feli boyoki bozindo ya sekele ya Pepe Feli na kati ya Zaiko Langalanga o ezali orchestre oyo esala bango potelelo bamema muziki na biso ya 3e génération ekende bongo oboso na maende totie penza litono ya suka na émission na biso ya lelo na yebike posa etikali bino kala na motema kasi na poso ezali koya nde bolandi 3e partie ya émission na biso na Pepe Feli toyeba boni réunion ya conseil d'administration esukaki boni na sima na yango ye décision na ye azwaki atikala kala na kati ya Zaiko to pe alongwaki na kati ya Zaiko totondo botondi bayebanso basungaki biso na émission oyo pote komela bino na ndenge longo bani mingi penza maître Chan Kabiona oyo azali bona réalisation ye na Baudry na caméra potikala malamu